Welcome na chaîne Nangai na Yeli Susu. Na yeko laksa eloko yo babengi kombo tilapia. Esa na batebele baza na posa sala tilapia me ayebi ndenge akubanda ko sala tilapia te. Na laksa ndenge nini ko ngai na sala ka tilapia na ngai. Merci na ba oyo nyonso basi ba sabona na chaîne oyo. Na ba oyo nanu ba sabone te bobo sana te ko sabone bo like bo tia ba commentaire en tout cas ça kapena bien mingi et puis ba commentaire na bino ko senge loko nini o bo sana posa ki ngana sala na zana pona bino na ko sala yango na so kende pona ko lakisa o ezali ingredient na biso amko na lelo o to ko sala la tilapia na biso oyo ezali tilapia na biso to ko sala na mko na lelo. Alors ça tous on a que na sukoli ango déjà bien na lomoni ba salité na tie ba banzoloko tilapia ngoyo na na pesa conseil pour na mbisi nyonso ava yo sala mbisi soko sukoli ango sili foko van son na loko moko ekitsa mai na ngo tango zo kitsa mai po ezali ke mai wana nyonso ya bazeyi ekita après wana nde ko okay, saisonner mbisi na yo foli ngapena ke ekita mai poso tika na mai wana leo ko tsaso za nima mwa ekota na kati zate po isanga na mai tozana chili powder garlic powder ground ginger mix fast chili lemon seasoning toana mungwa black pepper jimbo ya fish ndembi tomate litungulu ai lemon mix pepper na lelo tozolia mbisi na biso tokosala tokolia ngo na makemba ya kokalinga seasoning na lakisi bino na tie lutu mibale mibale na sani nazo sangisango esango sangisango bien ponyoso esangana oyango ndeto sezone nango mbisi na biso na mko alelo tozo ke chasi ko mbisi na biso na plateau po trotsango na kata plateau place oyo toko sezone mbisi na biso ndenge kaka na utai ko lobake toza na tissue ezaka pona kolongola mai moni azobi msaka mai tango nyonso mabe na fini mais faut ça le fort que okamolango bien po saisonnement ekota soki otike ngona mai saisonnement mo ekota bien ezate on a faut kozwa mwa tissue ozo pangusa si na kati po saisonnement ekota moni pape ne komi mai enoko liboso toke sopelango mungwa to sopa mungwa na biso na mbisi tozo siko biloko na biso auto sangisa ke ba seasoning na biso tozo ke ne ko tiango na kati ya mbisi to bosa na ko tia black pepper to baksi mwanda mboya black pepper na kati pesa ngo gu nyoso to sangisi après tozo zwa tozo ke ne ko sopela ngo likolo ya mbisi na biso pakoli yango bien na
Nampandi oyo tina mtu tina kisuka nango upakoli ubaloli na sima. Soko zo sala ngo le même jour okoko saisonné boye ovandisa ngomo mkiata 30 minutes. Otiki yango pona saisonnement ekota na kati avant ke okalinga ngo yango ana totiki na lobo evanda 30 minutes to bonsa biloko na biso muso to soko nika babiloko na biso to kati nde to to linga yango ezala penze nika maya makasi makasi lokola ezala pirete to to linga yango ezala mwa ko kata kata kaka. Nenge to lingeli lo na biso nenge to niki yango nde to kosala la sauce o to kolela tilapia siko to zo kene kokalinga tilapia na biso eloka biso to kosala ni to zo pelisa moto po to suto tiki kalmu na moto to pelisi moto to zo mafuta mafuta feza mwa mukie bele po na tilapia edinda. Ça va. Et puis, pour la peine à l'aise à la bien, il faut ma foutre et je vais moto. Et je vais moto là où tu pour ma bien. Mais si tu ma foutre à mon pied, ça le cola et bien la peine bien bien. Donc il faut que ma foutre à moto là où tu balamoko et kalinga na ba saisonnement de saison côte balamoko. Ma foutre à la biso et je moto si tu as un côté ambisse. Na biso na mafuta tozuma ndenge kalinga mi bien bien donc ekauka penza makasi makasi te donc ekalinga mi na ndenge moko ke ekauki makasi te eza pe mai mai te donc totikani na moko na biso o tozo sala entre temps tozo sala makemba na biso neto lobaki mbisi toliango na makemba alors makemba tolobaki mbale neki na video na sala ki tango zo sala makemba na yo kotia pe na moto ya makasi te. C'est un mot au moins à moukier, de façon qu'il hésite. Et puis, aimer la nakate. Quand tu tiens ma foutre à la maison, tu peux trouver ça la sauce, une bise, la maison, les omé, la homo, quand tu gagnes les okan la main. Donc, elle est ça la sauce, la maison, tu roules la mise. Ma kembe salami. Ça va ma tingoulou. Ma tingoulou, la bise est belle, tu as un tia siko biloko, oyo. To nikaki ona sauce na biso sopi nyonso na kati sopi ka sauce na biso ebela etokana bon to bala su. Moi, je mamungwa na sauce na biso na couleur na ngo bien vraiment non ninge zo dak sa ko le on pena ko na pamba o zo non bisi te me sauce ka ya pamba na kati lemon na ngai po etia super lemon to so pe lo to tan sila ngo mwa maya lemon mo keka mingi te. Donc on s'attend 20 minutes pour que l'on ait bien bien.
osala 20 minutes na sauce non ndengo kali po biloko o te matunguna biloko nyoso ebela bien tomoni ke ça va tozoke lokotia all purpose na biso po etia ngwe emenide to lobata nyoso tozota all purpose. Nazotia mai penda mpo mtu mswa lingaka eza na mwa soupe ya ona zotia mwa mai ka ya mukie okolia mbisi penda eto sali bona kwanga bien tena semu donc kaka yo lengo dingelo bien loso lengo kaka yo eloko nyoso se penda kolia na mwa. Tozo si sa kotia poaro na biso, ilo kwa suka. Tozo mbalaka muke 5 minutes, ilo na biso ebeli. Ok, pego meka mungwa, mbala moko na 5 minutes otozo ze. Mungwa tava. To dimne na biso moto toto moni elumu na biso komi na suka landaka ndenge na saleli eloko moko na moko osepela ntuka na sauce eza pene lengi sikoyo biloko na biso komi ready donc biloko na biso ebeli siko tozoke na kopresente biloko na biso. Salelo oyeto sali ezali tilapia to sali tilapia mama landa ya ya landa de na sali tilapia oyo ka ofene lengi po esala batu so balo baba linga tilapia to yo akekota mungu ate me soki olandi nenge onga na saleli o sepa na tilapia ya ngwa biso moto yebita moke na restaurant kaka plat o ne na sali boye omona okoke nimsa 20 livres 25 livres kaka pona plat moko me oyo ezali yo moko mama oke osombi na yo mbisi na yosha seta msu delivery misatu omisaleli donc landa ka ndenga na saleli o sepela ya ona pisi mino merci mingi na balandi nyoso ya Alpha Kitchen na babone nyoso ya Alpha Kitchen na pisi mino pena merci bo continue toujours ko s'abonner bo like bo share pe ba video en tout cas ezali malam mingi na zangi sepe ko pesa bandeko na ngai o bazo soutenir pe chaîne oyo na ba conseil na makam nyoso na pesi mama Lili mwasa papa Emery na pesi ombote mingi bisika yo zali nzamba lola apambolo na ba ide na ba soutien na yo zali ko pesa nga na bosani pete yana ngai yana nga Dorcas yaya nzamba pambola yo musala malamu nyoso oyo ozali ko sala ndenge ozali ko share pe ko commenter en tout cas na pesi ovena merci mingi yaya nzamba lola amona yo yango wana tosuke na biso ko suksa na video na biso toloba ata ono soko lambe sila ate mama soko yebi modele mususu oyo lambe laka ezape mabete meka pesu na modele onga na sali yango wana tokolobake eloko malamu eume la kate ko lambe sila kate to continue kaka ko sabone ko share ko yebi sape bandeko nenga ko sa biloko mususu na za awa pona kulakisa ba biloko mususu oyo ezake batu mususu ba yebite soki pe oyebi na ndenge oyo yebeli yekola pe susu modele oyo angape okosepela soki oza mutasika kobosa na te ko like pe ko share na ba comment na bino
Bobo sana pete sana ma video mususu o nasina sala o eneka kene na kata Alpha Kitchen o kondekufi biloko ebele o eza na kata Alpha Kitchen. Na nguwa na sengi na bino merci na bino nyoso bozo landanganza manola amo na bino. Bye bye.